Tokomi na homicide, tokomi na homicide. Je vous demande de consommer, je vous demande de aimer, de liker, de partager. Ya Belinda, ya Belinda, ya Belinda, nabengi yo trois fois. Nalingi nanga baproblème te. Ya Belinda, namoni lokola nakomobeta libaku. Boninga okoki kobetisa nga mpena libaku. Personnellement, naobeta libaku. Famille libota, nayebi te soki bosala, bosali constat mpe na ngai ndenge nasali bafilme na biso. Ezalaki na ba 50 minutes, ekomi okita, toyokoma na 45 minutes. Abi ok, 5 minutes wana elongwe, c'est bon, pas de problème. Yaya, kolala, kolamuka, naye kotala na homicide, tokomi na 42 minutes. Mpo ani, ya Belinda? Mpo ani déjà disruptive moment? Otikanga na basupu na monoko, otikanga na soif na otala film. Nakoti na kati ya film moko pa nzela mosusu te. Nabi e Nzambe, nakomi wapi? E naye kotala na homicide 3 wana elongo. Ya Belinda, pardon, pardon. Ya Belinda, évite nga baproblème, pardon, je t'en supplie. Zongisela biso 3 minutes na biso, mpo de olongo so na 50, okomisa so na 45. Siko 3 minutes na biso wana, ya Belinda, zongisela biso yango 42 lisusu te, mpo na lito okende, okita na 40. Davina na Linda, Linda ne m'inspire pas confiance. Naye te soki biloko botala, bocomprendre. Linda apesanga confiance te na film oyo. Naomona kwa Linda, elle sera l'amie qui va trahir Getty. Madame Bellevue, pourquoi ça? Pourquoi Linda, Getty, Davina bacamarade? Pourquoi? Pourquoi tu bango misato bacamarade? Mpo ani? Comme c'était d'abord le duo de Linda et Davina, comme cela ne suffisait pas, oyeli biso siko trio. Donc oyebi biso mpena trio ko, trio moko ya baprofessionnel kaka boye. Oye nango, tolongi na biso na duo ya baprofessionnel ya Davina na Linda. Bi te, na duo yango, ça manquait Getty. Getty aussi est entré dedans. Pourquoi ce casting? Pourquoi même? Pourquoi même? Oh, ya Belinda, o bino botala ye kaka nde botala ke ala biloko mwa abombi na kati na ye oyo tinda babata biso na ba 2030 awa. Bosepela te. Ya Belinda kojouer se même mbwa, mbwa mpenza atie mbwa coupe, mbwa mpena atelemi, action mbwa bandi ojouer. Toza awa, lokuta eyo ngeleka wana moi mpe na mwa telere te mobe mpe ocontrôle bango. Aza bozonga bandako ngabita oyo aosa semblant bamonaka eloko basalaka yango na caméra te, basalaka ma TV na éducation te. O epuis bino namoni bino bokangamaka kaka ke non, barole ya kolela ese eleka. Donc bomonaka Belvi nde aza bo akangamaka na role ya kolela. Bomona te Belvi asala film mo titre bate mpe eleki, film mo azalaka mpena policière na tenue ya la police. Bomona te barole sila oyo osalaka, Belvi osala yango. Barole oyo Belvi asalaka, sila kosala yango te. Oui, barole Belvi asalaka, sila kosala yango te. Et puis Sara aza moto ya nko, ake kuna mpena na nko, bafilme mpe kuna na nko. Place oyo Sila eyaka, place oyo Sila akendaka kuna, bakabela ye, mais Sara akokotela yango mbongo. J'ai parlé. Kuna okamwa bakiole ndeni bozalaka mayele te. Borappeler bakiole ya solo. Comment se fait-il que no bino botya business na makambo bakambo ezoleka na baguerre oyo? C'est Bellevue aza artiste. Bellevue aza artiste. Mais s'il aza actrice. Différence yango wana. Na bandeli spectacle ya showbiz, pièce Les Ouvriers, scénario Les Ouvriers oyo Bellevue apresentela biso na showbiz. Toke susu na spectacle oyo Sila asalaki na Lubumbashi, oyo Sila azobina Janspile, wana ataki jupe wana azobina Janspile, apanza makolo. Toke na spectacle wana, omona différence ya artiste na actrice. Différence eza, Bellevue aza artiste, Bellevue aza artiste, Sila aza actrice. Différence yango wana. En parlant de l'actrice, c'est celle dont la profession est d'interpréter un personnage dans une pièce de théâtre ou à l'écran. Sila azali actrice, c'est-à-dire elle est plus interprète. Parce que bato bozoya kokoma po boya koloba ke Lwambo oza mayele te, oya mayele te. Sila ye moko alobaki ye azalaka interprète. Parlant de l'artiste, c'est une personne qui exerce professionnellement un des beaux-arts ou à un niveau supérieur à celui de l'artisanat, un des arts appliqués. Madame Bevi aolongola mutu actrice, aokomiso artiste. Lelo Belinda alongwa actrice, akoma artiste. Cette dame, elle transforme des vies. Cette dame, elle change de personne. Maria ayeba kojouer te, ayeba kojouer pour la madame Bellevue. Boyebisanga bana ya Sila, bolakisanga mwana moko ayeba kojouer te, lelo akomi koyeba kojouer mpona Sila. Aza te. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Toujours dans le même plaisir de savoir que vous êtes nombreux à être branchés, scotchés sur votre chaîne GI Télévision, Jemima Ibele TV. Déjà, merci pour l'amour, merci pour la confiance, merci de nous consommer, hein. En tout cas, merci beaucoup partout. Obotala Jemima Ibele, je vous salue. Nzambe alola abatela, abomba, pesa bino makasi. Que ce Dieu-là de gloire abatelanga bino bato tu bozala wana mpe bobeti mwa tour na Jemima Ibele TV, botali balibone na ngai, boye bakisenga mwa 1 vue, 10 vues, 20 vues. En tout cas, merci na bato mpe boaidanga mpona kopartage bavideo na ngai. En tout cas, so na bino merci te, naza vraiment ingrate, hein? Donc merci à vous tous. En tout cas, mokolo na lelo, je suis venu parce que il y a des choses à parler. Nabai na bino que non, ngai so makambo olobi eza na oya na olobi, makambo ya nango te, nafandi na nga naotalaka mokili ndeni ekolekela. Déjà, salutation à maman Martine Kilanda ya pembe, c'est-à-dire motema ya pepe Kilanda, beaucoup d'années baoliaka biloko moko. Maman Martine Kilanda, merci beaucoup maman, depuis oyo place oyo kotala nga. Et aussi salutation à toute la famille libota de Bevi Kondi, hein, Poutine de l'écriture, bino tu bambote na bino. Et partout oyo bokotala Jemima Ibele. Voilà. Film na biso euti kosila Disruptive Moment. Donc, Disruptive Moment, un film à vous couper le souffle, un film oyo avec beaucoup de révélations, un film oyo ezongisi bato ebele na ba vie passée na bango, ndenge nini banyokwama, ndenge nini basubisa ba comportement ba belle-mère, ya ba marâtre, ndenge nini balekisa ba moment dur, bapaya mosusu bayamba bango na bafamille, soit disant bacousin, baneveu, baoncle, batante, bayamba bango na bafamille, bakoko, mais bamemi bango bamerde, bamemi bango baproblème. En tout cas, bazalaka na bambongo, bakóma par terre. Baréalité, madame Bavi afungoli biso misu, c'est-à-dire koyamba mutu na ndako eza mabe te, mais faut kotuna volonté ya Nzambe: est ce que nayamba bango? Est ce que koya na bango awa ekozala lipamboli mpo na nga ou bien ekozala malédiction mpo na nga? Donc baquestion ebele. Disruptive Moment, j'ai eu ma part. J'espère que yo mpe, place otala nga sikoyo, ozwi mpe part na yo. En tout cas, soki keno ozwi part no te na Disruptive Moment, anayebi te, parce que madame Belvi ateyaka biso toujours, même dans le chemin de chaos. Madame Belvi ateya biso ke mobali faut ozala na vérité na mwasi. Ntango mobali, mwasi na yo, yebisa ye vérité. Akuti yo na bomengo, akuti yo na bandako, yebisa ke ndako eza ya nga te, ndako oyo naofanda eza boye, eza boye, eza boye, ka ya mama Leya, akutana mpa papa Jia. Donc madame Belvi, bafilm eleka inaperçu te. Déjà, merci na film oyo tokotala, Disruptive Moment. Merci beaucoup à madame Bellevue, a aidé famille moko, mama moko, papa moko na kwe moko songolo pakala à comprendre la vie autrement. Donc merci na bino nyonso tout de partout. Mama Ester apesaki part na ye, ndenge nini abokolaki mwana ye, esuka nango alokaki mabe mpona mwana moninga, esuka nango. Donc moto nyonso azwi leçon na ye. E lelo tokomi na homicide. Homicide, là on voit la tomoni baacteur vraiment oyo casting ekuba, casting ya mobange, casting oyo elenda ya madame Bellevue. On a vu la présence de président Elombe Sukari, papa Elombe Sukari Dacosta Mukina, oyo aza na Londres. Suwe na ye asengaki mpa madame Bellevue: mama, sala film moko boye, otia ngai même rôle na papa na ngai Elombe Sukari. Bato balobi: pourquoi Dacosta asengaki kaka madame Bellevue nde aréalise barêve na ye ya kojouer sur scène, ajoue mwana ya papa Elombe Sukari? Pourquoi seulement le choix de madame Bellevue? Pourquoi akoka mpe kosenga mpe na bachaîne mosusu mpe batia mpe Elombe na ye, bajoue papa na mwana? Mais pourquoi Dacosta asengaki kaka ke madame Bellevue nde asala casting moko ya bongo, ajoue se ye na papa na ye Elombe, bazala papa na mwana? Seke ayebi ke so madame Bellevue abandi olamba biloko, aolamba yango kitoko, c'est-à-dire déception ezala madame Bellevue te. C'est-à-dire ntango aotia ye na scène, ntango aojoue na rôle yango, aobeta yango kitoko, akobeta yango kitoko. Et cette fois-ci, bato bamesana mingi komona dio papa Elombe bazala mwasi na mobali ya mama Milo, mais tour oyo batie mama Top kote. Otala sikoyo dio mama Top Wato na papa na biso Elombe, epesa couleur nini? Po toyebi ezala couleur oyo epesaka entre papa na biso Elombe na mama na biso Milo 50. Toyebi ezala couleur epesaka siko couleur oyo ya mama Top na papa na biso Elombe. Restez branché na Homicide na Bellevue TV, film ya biso Homicide. En tout cas, bozala jamais déçu. Tofula, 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 topesa yango mopepe nde topesaki Disruptive Moment. Tofula yango, tobotela bango mokomprena, et puis mopepe epesama, bavue, bavue mpe nde ekota. Je vous demande de consommer, je vous demande de aimer, de liker, de partager. Cinq ordinateurs, tika yango, quatre télévisions partout, tika yango, film eleka. Tosala concurrence ya motema biso, toleka nde bango na ebele, tosalaka yango bien. Focus bafilm, mama Beve alobaki, tosalaka yango kitoko. Sikoyo na Homicide, d'abord avant na balamaka Homicide, hein, ya Belinda, ya Belinda, ya Belinda, nabengi yo trois fois. Ya Belinda, nalingi nanga baproblème te. Ya Belinda, namoni lokola nakomobeta libaku. Boni nga okoki mpenza kobetisa nga mpenza libaku personnellement, naobeta libaku parce que makambo mosusu osala nga naosepela na nga yango te. Oh ya Belinda, makambo mosusu osala nga naosepela na nga yango te. Naza mpe banki te, nabomba yango na motema na nga mpo epasukela nga, ebeta nga bakano. Ifo naloba parce que naza contente te na yo, ya Belinda. Oh, comment ça? Oh, famille libota, nayebi te soki bosala, bosali constat mpe na ngai ndenge ngai nasali. Bafilme na biso ezalaki na ba 50 minutes, ekomi okita, toyokoma na 45 minutes. Nabi ok, 5 minutes wana elongwe, c'est bon, pas de problème. Yaya, kolala kolamuka, naye kotala na homicide, tokomi na 42 minutes. Mpo ani ya Belinda? Mpo ani déjà disruptive moment? Otika nga na basupu na monoko, otika nga na soif na otala filme. Nakoti na kati ya filme moko pa nzela mosusu te. Nabi e Nzambe, nakomi wapi? Nzela mosusu te eye osala nini awa, bandeko, hein? Nzela mosusu te eye kosala nini awa? Aussi longtemps ngai Jemima nakozela filme econtinue e naye kotala na homicide 3 wana elongo. Ya Belinda, pardon, pardon, ya Belinda, évite nga baproblème, pardon, je t'en supplie. Zongisela biso 3 minutes na biso, mpo de olongo so na 50, okomisa so na 45. Siko 3 minutes na biso wana, ya Belinda, zongisela biso yango 42 lisusu te, mpo na li tookende okita na 40 te. Ya Belinda, te, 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 okotika biso na baposa bagenre oyo te. Nga nalingi na nga te, ya Belinda. Oh, soki na studio Android, soki na bato travaille na bango wana, eh? Boteta 45, c'est bon. 3 minutes na film eza ebele. 3 minutes wana, ça c'est beaucoup. Une minute, une minute combien? Non, ya Belinda, te, teko, eh, eh, pardon. Lokola eza na deuxième épisode, toyokana de, tobana so ya bien, toyokana na biso. Ya Belinda, solo na bato basala montage, 45 minutes c'est bon. 42 wana, 3 na biso wana, nena tokomo déclare nango, tokomo déclare nango. Film ezotika so na basoif. Eh Nzambe na nga, basoif boye ndeni oyo? Ata nzela mosusu te? Ah, tokomi ya ndeni bamo nzela mosusu te, eh? Tokomi ya ndeni, ya Belinda? Oh, eh? Ye Belinda, ye tokomi ya nde nini bamoko na nzela mosusu te na 42 minutes? S'il vous plaît, mama, 3 minutes na biso wana, toza na besoin yango, récupération. Zongisela biso no 3 minutes, mama, biso 3 minutes na biso. Eh, pardon, badi homicide ebandi, mais film oyo, Film ebandi mabe. Non mais franchement, hein, Davina na Linda, Linda ne m'inspire pas confiance. Naye te, soki botala, bocomprendre, Linda apesanga confiance te na film oyo. Naomona kwa Linda, elle sera l'ami qui va trahir Getty. Façon Davina alobela moninga na façon Linda alobela moninga eza différent. Linda azotiola et Linda, c'est une mauvaise. Nabi eh, na kati ya film oyo, bafilme nyonso tu, nabi Mamilo, mpo Mamilo azalaka naïve. Mamilo olinga osala barole ya banaïve, soki naïveté, soki nini, mpo nini, eh? Kuna makambo oyo eleki na disruptive moment eteyi yo te. Ntango omona makambo, ça ne va pas, kotelema te. Mamilo, yo omoni mpena na homicide, eloko ya malomo, omoni otrahi bano nde ozotrahi bano bongo. Non, je suis pas contente de toi. Donc Mamilo, yo mpena nde oza bongo, omoni mpena ke te, ngai nazala mama moko ya bagenre oyo. Do yo moko oza ennemi ya bana yo. Tooluka ennemi, mais yo moko nde ennemi ya bana no. Mamilo, oza ennemi. Comment tu peux exposer ta fille epe bacamarade na ye? Ozo expose bana na yo, ezala Pati, ezala Geti, epai ya bacamarade na ye, Linda na Geti na Davina. Pourquoi, Mamilo? Ah, toyokana te eh. Mama, toyokana te, ngai na film oyo na moko ngai tokobebana na biso e tokobebana na biso sérieux, parce que ça va pas marcher comme ça, ça ne marchera pas. Oh, mama moko insensé boye ndeni yo na, parce que osisa basusi epa Nzambe. Yo omoni ke komela nde osala basusi na yo, donc baeneke nono omela nde yango nde eso basusi ya bana na yo. So mpo olingi odécouvrir mobali abota mwana yo comme ye Dacosta. Ah. Mais prier, soki aza na bomoi, mpasi to azali motema na ebeta, aya kohonorer mwana, mpo mwana no afandi aozela nde Dacosta, hein? Mwana no afandi aozela Dacosta. Oya mama moko insensé, eh? Mama mino oza insensé, ntina mao te. Napesa confiance so napesa confiance na moko, naza komitia na baerreur. Mais Linda, Madame Bellevue, pourquoi ça? Pourquoi Linda, Getty, Davina bacamarade? Pourquoi tu bango misato bacamarade? Mpo ani? Comme c'était d'abord le duo de Linda et Davina, comme cela ne suffisait pas, oyeli biso siko trio. Donc oyebi biso mpena trio ko trio moko ya baprofessionnel kaka boye. Oye nango, tolongi na biso na duo ya baprofessionnel ya Davina na Linda bi te. Na duo yango, ça manquait Getty. Getty aussi est entré dedans. Pourquoi ce casting? Pourquoi même? Pourquoi même? Oh, ah, ya Belinda yo, ya Belinda yo, tala role apesi Wilfrid, ebongi na ye mpenza. Wilfrid apena na bagenre ya baboye mpenza nde Wilfrid. Ebongi na ye role wana asali. Sikoyo oyebi mère ndenge ameki sikoyo bodi amiral nano liboso nanu na biloko mo boye pampampampan, atie na mwana, atie no na mwana ndenge ajouer yango, apapola yango titokos. Abi te sikoyo te, sikoko naza sikoyo mobali na ndako na mwasi na ye, Sylvie eseka. Tale mare abimisa bafacette caché ya bodi amiral. Or bodi amiral na barole mosusu ya kalakala oyo na tele te, na film mosusu ana jouer ka mingi baassassin, bato mo baloyenge, bato bamelamela basanga, bato ka bavie mo ya babongo. Mais tale madame akomi kofaire découvrir mosusu bodi amiral, batala mosusu eza caché ya Belinda oyo. Bino botala ye kaka nde botala ke ala biloko mwa abombi na kati na ye oyo tinda babata biso na ba 2030 awa. Bosepela te, ya Belinda kojouer se même mbwa, mbwa mpenza atie mbwa coupe, mbwa mpena atelemi, action mbwa bandi ojouer. Toza awa mpo à lire où vont les choses. Quand je vois, quand je regarde ya Belinda, pardon, ça sera du wow, ça sera du bombe du tonnerre, du bombe du tonnerre. L'insensé international ya Tete, ye moto abengaka bana biso bamakolo poussière, abengaka bana biso baza poussière, baza flou, baza boye. Ya Tete mokolo mama akita na niveau ba akita na ndenge ya bassesse, asola na bana mikie, asola na bana mikie. Mama oyo asola na Davina, asola na Tegra, asolaka na bana famille libota lokwa. Donc nayebi te, une grande personne, une grande maman, mais qui n'a pas de tête, parce que ye moko no aéduquer bana ne kitoko te, bana baa na éducation te. Oyo akopesa ezani, parce que balobaka la plus belle femme ne donne que ce qu'elle a. Soki oya Tete aza na nini po apesa bino? Oyo aza na yango apesa bino éducation nde mpe baparent na soki oye mpa bevi aéduquer yo lisusu, aéduquer yo lisusu, aéduquer na ndako ya Anaïs. Anaïs na ndako nde moko atika ete mokuse, bevi azongisi ala aluka eloko mosusu alata. C'est-à-dire malheur, bevi elle éduque, apesaka bana ne éducation. Bande bevi akontrolaka bana ye, etekeni yo osala semblant mobe ya contrôle mo na caméra, ozocontrôler bana na caméra, bamona nini ocontrôler, olokuta yo ngeleka. Wana mwe mpe na mwa telere te, mwe mpe ocontrole bango, aza bozonga bandako ngabita oyo aosa sembla bamonaka eloko basalaka yango na caméra te, basalaka matuvi na éducation te. O si tu veux éduquer tes enfants là, na matuvi na éducation te, na matuvi na télévision te. Éduque tes enfants na coulisse nde madame avi asalaka, bana nde baya kotémoigner makambo oyo osalaka, ene yo olakisa biso oyo osalaka, bana nde baya kotémoigner. Bana na yo baya kotémoigner, ma chérie. Lelo boye, quand on regarde des choses, tomoki madame Bellevue aosala mosala makasi oyo ke lobi lobi so lelo amoniki abi non, bon, nakóma na kaka koproduire, mais nga mona azala su na scène te, nga mona asala su mosala te, akomi ni nde mo boye. Bana tu wana babima na quelque chose. Lobi lobi moko nango bakomaki te, nga mpe nakomi na groupe na nga moko ya théâtre, nakomi mpe kocoacher bana. C'est-à-dire ozwaka oyo madame Bellevue apesa ye kuna, aye ocoachela yango bana yango. Preuve andeke bato to baleka mpa madame Bellevue, oyo to baosala ezaka bacopier-coller, baosalaka oyo madame Bellevue alakisa bango. Bayaloka sika baosala te, à part mafinga na bajeto babakisi, madame Bellevue alakisa bango te, alakisa nakipedula te, yango nde bakomi osala. C'est-à-dire lelo on est fier kotala baartiste comédienne, bato lokola badavina bazo émerger. On est fier de Linda aujourd'hui, makolo makoso. E mama, Nzambe atiaki asala o pembe, obi te pembe ça ne suffit pas, il faut natela mpena ngba oki obaka su pembe ya makolo komo lokola makoso. Kala miti tomona yango bakolo no vert. Ngulu masa ya ere oyo nafula osu te, pardon. Eloko oyo olingaki kokosala, yango olingi kosala wapi? Retombe owelaki nakende botianga, nakende kojouer, najouer kuna, batie yo mpo ojouer. Lakisanga place oyo impacté, lakisanga place oyo batableau no ecartonné. Mama, lakisanga place oyo osali mpe eloko mwa malonga mpe bakati yo na bapage. Soki oyebi kojouer te, ko oyebi kojouer te. Omoni oyo wana ngeleka ameki yo nde komeka, amoni ke opesi mpe le meilleur te. Bandeko, e yango yo waka nde na mpoka wana nini? Bandeko, waka na mpoka ya biso bato ya famille libota nde toza boye, tomama ebele osala neti nga nde elabela kosala page na nga te uniquement kuna pour que nazwaka napostaka Sila, nafingaka Sila na bapage. Page na nga moko certifié, naofingaka Asila, nazwi elamba Asila na tie, nandi kofinga, nazwi perruque Asila, nazwi nandi kofinga, nazwi manzaka te, naosala yango te. Na mama ebele osala ye, somoni bato baosala yango, azwi page na ye mobimba uniquement kaka pour que afingaka Bellevue. C'est que Bellevue nde aotalisa page na ye, Bellevue nde aokotisa mbongo na bapage te. Ntango bakeno Bellevue aolesa partout, bondima yanga te. Bellevue aolesa même na bapage, aolesa TikTok, aolesa Facebook, aolesa YouTube. Pour moi, je me dis, un individu moko boye ofungoli page na yo mpo ka ofinga Bellevue, alinga na frère bando olando te, donc comprend que non, olia mbongo ya Bellevue, mais autrement na mafinga, mais olia mbongo ne po star balobelaki kaka bien te. Mpo nga jema ebele kaka nde na compte na nga TikTok na gros bébé ya Nzambe kuna na TikTok, ale na gros bébé ya Nzambe nazalaka nafinga na nga Sila. Oh mama, soki kuna na page na nga gros bébé ya Nzambe, soki ifo naposta na nga biloko ya Bellevue, natiaka biloko na nga, badésir na nga, makambo na nga oyo namoni ke te, na républie, na républie yango, na républie biloko ya nga, biloko ya Kofi oyo sepesi nga, ya Fally, ya Ferre, ya Wera. Eh, mais nakosi te na tiango uniquement mpo nafingaka Sila. J'ai pas le temps. Eh yaya, the time is money. Oh, nga kose fiye nde nafanda kaka, navandi kaka wana, kaka nakangani kaka wana bi te, nga nasali eloko na mpo nafingaka Bellevue, nafingaka Sila. Yaya, eh, makambo mosusu ezalaka te, parce que biloko ya bongo ko natala nga bia oyo eloko te, yaya, eloko te. Ebele eza basala bango lilala, babikomisa citron. Na daye mo moto alobi yango, nasala lilala, mikomisi citron. Alors héros, je n'ai rien à foudre, moi j'ai pas le temps pour ça. Nga nde omoni nga, bomoni nga boye. Il y a un moment, quand on regarde des choses sur la toile, obika oui, non, tokota na monde moko ya buzoba, monde moko ya bêtise. Parce que moi, j'ai ata nde nazalaka na wana boye, même sila nakokosa elomo te na TV, nayele matière mwa lokuta na TV, nakosa yango te. Nakosa yango te. Nalobaka oyo nayokaka, oyo namonaka, nde nayo oloba ke ndenge alakisaka bana ne mosala te boye, akisi bana ne kaka ya matalana, akisi bana ne kaka ya boye. Lelo bakomi bana, bakomi bavie ba télé réalité, kaka kolia, kolala, nde balali na mbetu, kotambola. Eloko alakisi bana ne kaka yango wana. Mais mosala oyo lelo biso mpena, lelo bekeno o Nzambe mpena abengi Sila. Sila lelo Nzambe abengi ye, mpo moto nyonso akufa lelo, eza naturel. Tokanisi na nini? Epe bino namoni bino bokangamaka kaka ke no barole ya kolela ese eleka. Donc bomonaka Belvi nde aza bo akangamaka na role ya kolela. Bomona te Belvi asala film mo titre bate mpe eleki, film mo azalaka mpena policière na tenue ya la police. Bomona te, bomona te asala role ya policière. Bomona te madame Belvi akojoue bacasquette nyonso parce que aza artiste. Bongo te, omona te. Mais tozwaka barole oyo madame oyo Sila azosala, oyo barole Sila oyo osalaka, Belvi osala yango, osala yango kitoko. Mais tozwa barole oyo Belvi asalaka, Sila okosala yango te. Oui, barole Belvi asalaka, Sila okosala yango te. Sila okosala une bonne femme na kati ya ndako te. Oh. Sila bakotia esali moko te, be mama osali mapala, be pa abali kolela mpe naturellement, okango osala yango te. Sila akosala une femme posée na kati ya ndako te. Akosala role moko ya mama conseillère te. Akosala role ya une bonne femme ya mama pasteur te. Ala barole na conseil, barole na mwa brutal, elle a ses rôles à elle. Tofesaki parce que asala yango mpe bien. Bango babengai pomba sene papa barole wana ya bokomparaka te, parce que lelo tokocompare mpe mpake no, tocompare ke no o mama Top na mama Milo, tokocompare bango mpe te, parce que moto aza ya jeune ya kojouer. Moto aza na jeu scénique na ye ya kojouer, tokoki kocompare yango te. Mama Ani Biasi mpe totia ye na ya tete. Oh yaya, nde botala pene ya tete, bomona ye ta ye bojoue kutu nakomona, namonaka sikoyo mpe adimna akita mwa ndambo na kojoue yango ya Gabi. Ya Gabi akipa, akita na kojoue. Ya Gabi anda kojoue makasi, tellement masumu, tellement koyina ndeko na yo sans raison. Okozala mpe kaka na katikati wana, tous les deux côtés, ozala mpe kaka bien na bango nyonso, mais yo oyina ndeko no sans raison. Ekiti ye mwa ndambo kojoue, mais ayebi kojoue. Elelo boye bacomédie ebele bakomi na vent kaka ya baelubu, mais sala mpe elubu, mais jouaka mpe, mpo maa to paosala baelubu, mais azojoue, baobenga azojoue, mais aosala baelubu et annonce biso que non, bientôt là aosala, akoti bagag, parce que après bagag mama abandi na bafilme. Moto abandaka bongo, moto aza na vision eloka. Maa Top, maa Top aa visionnaire, abandi na baelubu na ye, pa akoti bagag, pa akomi na bafilme. Chaîne ebandaka bongo, ebandi pa ezokende. Ko bino bavision ni bozanga na bachaîne, quelle vision? À part kozala mokala ya Sila, wala vision nini ya kosala na bachaîne na bino pour que émerger lobi lobi mpe kofuta bacachet malonga? Eza te, eza te. Parce que kosala elubu, kobenga bacollègue na yo wana, il faut futa bango transport, opesa bango mbongo ti. Elubu ya mama Top na elubu ya Gabi eza différent. Elubu ya mama Top na ya Gabi eza différent. Différence nango eza kote nini? Parce que oyo ya mama Top, soki oye, aobengisa bato ti okoba ntina ma campagne na mosika, leka na Kitambo, Kitambo oleki Kitambo, okoti station ma campagne, bandi komata ti okoki mpe mama Top ya mosika. C'est-à-dire aotieli carburant so oza na voiture, aopesa quelque chose. C'est différent na elubu ya Gabi. Ya Gabi abengaka kaka nani na ye wana, aopose baquestion, aosala belubu na ye, esili, asisi, ali yango na ndako. Na bandeko ye na kati ya ndako, mais alakisi bino recette alambi, aosala ne dépense te. C'est différent. Faut avoir des visions na mosala bosala, même na kati ya baelubu. Tata professionnalisme, mais na kati ya elubu te, professionnalisme yaya. Eh, tia professionnalisme yaya. Fula ya bota mu comprena ya tokomi na ntango ya fula, fula, fula ya bota mu comprena, parce que baabakiole bwapela bakiole ya solo. Nauti kotiela na poste moko, nauti kotiela na chaîne na nga poste ya Martinique Cosmétique, atekaka babiloko nebe. Nga mpe nasumbaka basavon na nga kuna epa Martinique Cosmétique. Savon na nga nasukola nango, nasomba yango kuna epa Martini. Moto nga Martini asali affaire na ye, business na ye, ekotele mbongo. Mais bino ba abakiole boye bokotisa ye na kati ya rando moko be. Pourquoi? Parce que Sara Tola akendaki kuna kokende kosomba biloko. Or Sara ake kokotisela ye nde mbongo. Et puis Sara aza moto ya nko, ake kuna mpena na nko, bafilme mpe kuna na nko, place oyo Sila eyaka, place oyo Sila akendaka kuna, bakabela ye. Mais Sara ake kokotela yango mbongo. J'ai parlé place oyo Sila akendaka mpo Martini apesa mbongo, mais sikoyo Sara ake kokotela yango nde mbongo kuna ba Martini. Ale bino ba abakiole bolobake non, toregrete po alini oyambi Sara. Sara moto afingaka Sila, mais ozalaka na Sila, bayebi biso bango baya bacamarade. Très bien fait na réponse na yo, mama na ngai. Nani Martini, oza mayele mama, orépondre bango kitoko. Eloko ekamwisa ngai na réseaux sociaux, hein? Namoni fille moko boye ateka baperruque na kitambo awa, akomi ya bakuka. Sikoyo oyebisanga, atotie perruque moko boye ya bien, oteka yango na yo, osomba ngo ndeni na yo, osomba yango te. Pourquoi? Parce que okomi abakuk. Donc ti na kati ya mosala na yo, osaleli yango tendance. Ayaya, neti nga nde na boye, so na créé eloko nanga mo commercial ya eza na tendance te, mpo na okotisa yango mbongo, ezala ni o kaka ya bato ya famille libota te, tout le monde ayosomba biloko wana. Soki osepe osomba biloko, osomba bongo, naluka mbongo na nga. Oh, namoni kuna moko esusu wana, nata esusu mosusu kuna, benga ti. Oh, bato bana baza koteka to bana baza koteka te. Na ntango bakomona bwa mibale na kitambo, moko ya bilamba, moko ya baperruque, otiaka mpe mo babilamba, bopesi tendance mo bokomi babakuke me boyeba makambo osala te. Sila moto asali bino affaire wana, nabi esila moto asali bino affaire wana. Même na restaurant Madame Belleville ya desa, bakuke bayaka baye kolia wana, aboyi mpe kobimisaka aza ya bakuke, mais aye mpe kolia. Mposo ezali atala kaka Belleville, yango babaka Belleville, Belleville, atali ye kaka boye. Mosusu bakola mpe kena pu akangi foto na kidiba kyutu, abobi yango kaka. Ah, parce que eya place commercial. Bebe akobaka teke non, nini, nasala restaurant na nga nde naa na nini na nga ya oyo ya basuki nini, nabosana nakomba eloko yango ya Bellevue Coiffure, Bellevue Style. Bato ya basuki wana, bato ya boye, ezala kaka oyo ya Bellevue be nini. Biloko omona Madame Bellevue mpona biloko ni wana ya basuki, bomoni asalela yango publicité, asalela yango publicité te. Boyeba kaka ke restaurant nde eza ya ye, mais oyo ya suki boyeba teke eza ya ye. Bokotaka mpe bosalisi mpe suki, bokei, mais eza ya ye, boyeba yango te. Mponi aosala business, aosala business. Biloko mosusu na koloba te. Bosomaka mosusu, kosomi mosusu mwa poisson, mwa cuisse, mwa dindon, mwa makayabu, mwa boye. Oh, osomona so frère de Bellevue, mais bokoyeba mpe te, tokoloba mpe te yaya, mpo eza business. Tona okamwa bakiole ndeni bozalaka mayele te. Borappeler bakiole ya solo. Comment se fait-il que no bino botya business na makambo bakambo ezoleka na baguerre oyo ya bino? Moko te, Bellevue bajouer sel mona na Sila. Ekala ya film wana eza ya lelo te eh. Eloko mona mona na infinity wana, soki infinity, soki infinity wana nayenga na verifie eloko yango. Yaya, bosala makambo, bosala makambo avec la tête hein. Bosala na mabolongo te, mpo nayebi ke bino boyaka mayele te, boyaka problème ya mabolongo na problème ya cuisse. Bino boyaka mpona koexpose banzoto na bino, tomonaka ndenge boya pembe pembe yango mpe na batashe ebele wana. Nini, bamoto nde moto ezikisaka bino, bamoto bashalaka, bamoto ezalaka nini, tuyau d'échappement etumbaka. Ah Nzambe, bolakisi mpe makolo mo ya pembe pembe boye, eza mpe na mwa beauté hein. Makolo ya pembe, tokomona yango, basinga baverde ezolekaleka biso kaka wawawawa, basinga bavere ezolekalekaleka. Bientôt okota na dernier couche, yaya. Soki oziki makasi, tokomema yo wapi, yaya? Olingi aire oyo mpo bati so batie cotisation, ngai na kopesa mpo oza ndeko na ngai mwasi. Bokolemba nao batioko te. Ah, namona mosusu mwindu no mwindu no eza mwindu moko mauve mpe eza filtre batiaki nde elingaki yo te e. Pardon eh? Pardon, ngai avant nasalela nini, natalaka ya makambo na ngai eza a, natalaka yango awa. Pardon eh? Ouh, je ris parce que je ne suis pas en colère. Belvi Kondi, Poutine de l'écriture, elle contrôle, elle dirige et puis elle gère. J'ai moi pas le comme ça Belvi Bwendeni, kasi chaîne na ngai ti. Na famille libota ti. Mais na libre ti. Yaka nga basinga, tanga scotch na munoko. Pona loba te, nga na loba na bino nde naza boye. Nde omona nga boye, nayebi na nga trahison te. Eh, nazala na Karine, naza na Karine, nazala kaka na Karine. Mwana biso anniversaire elekaki nango déjà lobi. Alors oyo Magali Lobama osala, ça n'a rien à voir. Motu moko alobi nanga jema eh, nde nini okomi bon mpona Magali. Magali nde abongo aodefendre, adefendre madame Bavi, etali nga te. Ntongo banga so motu moko aza Abakuk, aza nini, warrior, kota Abakuk atumba koka ba warrior te, po koka ba aza famille libota, etali nga te. Oh, soki Magali Lomama azali moto aodefendre madame Bevi, ça lui permet ya olobela mwana mokie bongo anniversaire na ye wana eza mpo arrete ayoka ube biso mikolo toyoka yango. Acharnement oyo asala mpona mwana mokie bongo, qui lui a donné cette permission de faire ça? Ala bana basi bakolikoli, alandave mwana mokie pwani ata robe lokola traine, ata robe eza bakomi la princesse, fo batia kiti ya princesse. Eli Karine, makambo akomi, il faut abalisa yango, eza lokola réalité, il faut bala kiti ya bokonzi parce que aza princesse. Eh oh, moto akokoloko évite moto abota, évite moto abota nani, Henrietta ya biso nini na kati eh? Yango Karine azala mwana ya mama, azala mama Henrietta te. Tala ya sujet na nga te, bopesa nga kanda makasi ya moto, bato bokomaki yango, obandela nga so babuzoba wana te. Nga alinga bêtise te eh. Ok, nalinga bêtise te. Tokozala kota famille libota, oui, mais kota Karine so osali mabe na oya na olobelo ofa oboyi, ofandi opakoli, etalinga ta ntengani ntengani. Oh, et TikTok nanga, j'en fais ce que je veux, moi. Oh, ça lui permet aya kolobela mwana moke. Bino ba parent, boko permettre mwana asali, mama asali mwana anniversaire na ye, akosango ndenge alingi, akosango ndenge alingi, akopesa to moko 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 moko, aya basusu deuxième ti bato balinga balia ndenge ye alingi hein. Fête ezalaki ti presque 4 heures, les gens ont balie, bameli, il y avait de l'ambiance, il y avait vraiment à manger. Eyebi Magali asali ata mwana moko anniversaire ti so mpe bana basi bakoli, sali ata koko no mwa anniversaire, tota ndenge nini elekela ti. Bokeba eh. Poso nga na nanga boye, botika nazala nanga boye. Karine, c'est ma sœur bien, nga nayebi trahison te, nde nayebi trahison pa Belvi te, nayebi mpe trahison pa Karine te. Si vous attendez que non, un jour nga na trahi, na finga Karine, non, ça yango te. Et puis Henrietta, c'est ma fille, et soki kande mpe esenga mpe na mpe kodémarrer mpe Magali Omama na démarrer na ko. Oh, anani ba mokolo bongo. Oh, ma mokolo bongo mwana basali anniversaire, yo komo yo loba mama mwana o oh, evi motema tabota ye bokanga ye son mpo ani yo fani olandela okoma moto evi olandela makambo to Karine. Ah, Magali, biso na famille bota bongo te. Biso na famille bota, biso nde balandela, biso olandela bato te. Eh. Mama Bevi nde balandelaka ye, alati nini, alobaki nini, periki nde eza ndenge nini, manzaka nde eza ndenge nini, mais biso tolandelaka mama na bango te. Oh, yo ekobalusa, osala inverse na makambo yango. Faut faire la part de choses, hein. Aza famille libota, oui, aodefendre madame Bevi, wana eza part na ye. Mais soki atouche kota Karine na oya. Eh, pour Karine mpe ne touche pas, hein. Eh, c'est ma sœur. Nalia mbongo ya Karine, nalia mbongo ya bato ya Karine. Donc nakozala ingrate te, asalanga babien ebele, asalanga mabe te, donc nakobebana na ye te. Encore une fois, joyeux anniversaire en retard. Si tanti, si maman Magali n'arrête pas de faire ça, tata Jemima va venir. J'ai parlé. Oh. Porte kwanga. Tolobaka nyonso. Mpe tokompare la Chine na famille libota. Moto olobaki yango mpene moko miyebi kobandela su te. Mpona repondaka poliment na ye losiko awa n'ose même plus. Oyaki deux personnes, bobandela su te, edokaka. Il y a un débat oyo esalami na internet, eza émission ya Lwamba. Lwamba asalaki émission moko, alobi que Sila na Bevi baa nde moko te. Bevi aza artiste et Sila aza actrice. Et namoni côté na bango kuna, moko na bango aye koréagir et je me suis dit, ok, pourquoi ne pas aller na kati ya Google? Parce que Google ekata makambo nyonso. Ndenge alobaki akende na Google, nga mpe na Google. Mais la différence que moi je vais faire ici, c'est que likambo mosusu okoya olobi yango sans pour autant injurier. Olobi yango, mofingi mpe te. Eh, mais bino bokotaka mafinga, c'est ça qui est mauvais en fait. Ok, je commence d'abord par actrice. Qui est une actrice? Quand on dit que ntango Prince alobi ke Sila aza actrice, définition nango ya actrice wana, c'est quoi? Je vous donne. En parlant de l'actrice, c'est celle dont la profession est d'interpréter un personnage dans une pièce de théâtre ou à l'écran. La bandeling. L'actrice, c'est celle dont la profession est d'interpréter un personnage dans une pièce de théâtre ou à l'écran. Wana définition ya actrice. Donc, Sila azali actrice, c'est-à-dire elle est plus interprète. Parce que bato bozoya kokoma mpo boya kolobaki Lwambo oza mayele te, oya mayele te. Sila ye moko alobaki ye azalaka interprète. C'est-à-dire aza artiste te, aza actrice. Soki opesi ye rôle na ye, obi aya kointerprete yango, akointerprete yango mpe bien na scène, na TV to na scénique, soit na spectacle, soit na boye. Yango wana aza actrice. Ye moko alobango na bongo. Donc Lwamba abakisi te, alongoli te. Ka oyo mosila aloba ke aza actrice, c'est-à-dire aza interprète. Bapesi ka rôle, ya ye kaka asali ka rôle nde bapeseli a interpréter, c'est tout. Maintenant, en parlant de l'artiste, comment se définit un artiste ou bien une artiste? Voilà. C'est une personne qui exerce professionnellement un des beaux-arts ou à un niveau supérieur à celui de l'artisanat, un des arts appliqués. C'est un français, c'est le français, je vais vous expliquer bien. C'est-à-dire, quand on dit celui qui exerce professionnellement un des beaux-arts, c'est-à-dire, moto oyo apesaka babiloko moko ya bien, baart moko ya bien, bahistoire moko ya bien, baforme moko ya bien, bamakambo nyonso ya bien, c'est ça un artiste. La preuve, on le voit na bafilme Madame Bellevue apesa, asalaka, eya na bafacette ebele. C'est-à-dire, bafilme Madame Bellevue asalaka ezomema biso na baniveau ebele, c'est-à-dire emema biso na baniveau moko supérieur oyo eleki artisanat. Artisanat ezali artisanat, je peux dire ça comment ici? Parce que lelo eza lokola mwa cours mpe, mwa cours mpe tokende yango. Voilà. Artisanat, c'est l'ensemble des activités professionnelles qui impliquent la fabrication, la transformation, la réparation ou la prestation de services, souvent à la main, avec un savoir-faire spécifique et hors contexte de production. Comme Madame Bellevue asalaka au-delà de ça. C'est-à-dire, aleki na artisanat, c'est-à-dire mutu moko oyaki oyebaki kojouer te, aye aforme yo, atransforme yo, abongisi yo, achange yo lolenge oyo oyelaki. C'est Madame Bellevue. Donc Madame Bellevue fait au-delà de tout, hein? Au-delà de tout, Madame Bellevue aza moto oyo akosalela biso makambo oyo eleki na artisanat, donc des beaux-arts, bamakambo oyo ya bien, tu vois, des films, des fictions, des émotions, des tristesses, de joie. Oyo osala biso makambo moko boye oyo kutu bato nde basala na maboko. Ozalaki motu rond, akomi so motu tout droit na maboko, kaka alambi yo na maboko. Mais Madame Bellevue fait plus que ça. Aokomisa bato baartiste. Madame Bellevue aolongola motu actrice, aokomisa artiste. Lelo Belinda alongwa actrice, akoma artiste, hein? Elle peut faire tout, hein? Ah, Nzambe! Quand on dit beaux-arts, c'est formé. Omona, oh, tu formes quelqu'un de, comment, diverses techniques, ba technique ebele, ba expression faciale, ba expression corporelle, ba expression visuelle, ba expression ebele oyo Madame Bellevue asalaka na kati ya Belart. Ye abenga yango Belart Production, c'est-à-dire art. Et quand tu joues, il faut que ton corps aussi puisse jouer. Même quand tu veux faire tes déplacements, osala yango neti, hein? Neti artiste en fait. Tu ne peux pas faire ça, toi, quand tu osala déplacement mo boye. Ata na kati ya scène na yo, montre no efungwami, ndenge okangela montre na yo. C'est l'artiste qui fait. Elkambo ya koswana te, ya kofinga prince wana te, ya kobima mabe te, tozonga. Et puis ntango okoti mpe na kati ya Google, développe ton intelligence. Koselimite te, bamona kwa boyebi koloba, bino boyeba koloba te. La chance que vous avez, hein, msupo bini babacook bakonsomaka bino, eh. Mais vous, vous avez la chance. Olobi babuzoba moko boye, oye ofingi, odénigre, otioli, okoseli mutu makambo, olobi matiaka lokuta, batali bino. Chance boya nango ka yango wana. Chez nous, toyeba te fo tosala nini pour qu'on nous consomme. Kaka osenga kaka bino botala biso, bopartager, boaimer, bocommenter, mais des fois aussi ça fait trop mal quand tu regardes ça. C'est vraiment mal. Voilà, on n'en peut rien. Donc Madame Bellevue lelo boye, elle n'a plus rien à prouver na batu, même ses collègues savent que avec Maman Bellevue, il n'y a pas photo, il n'y a pas match. Avec Madame Bellevue, il y aura des grincements dedans. Parce que cette dame, elle transforme des vies. Cette dame, elle change de personne. Maria, ayeba kojouer te, ayeba kojouer pour la Madame Bellevue. Boyebisanga bana ya Sila. Boyebisanga mwana moko ayeba kojouer te, lelo akomi koyeba kojouer pour na Sila. Aza te. Elle ne transforme pas. Aza artiste, hein? Aza artiste, hein? Boyebisanga kojouer oyo mwana wana fille ya Choko abanda kojouer pa Dinana. Est-ce que lelo ajoue asu bongo? Akitati. Loko mi plus exposition. So atiki libumu te aotika makolo. So atiki makolo te aotika nayebi te. Donc akomi plus ko s'exposer na réseaux sociaux. Balula ye, ba poster, bango bamonaka kitoko, mais carrière ya bana, lobby ya bana eza ndeni, lendemain des enfants. Quel sera leur lendemain? Eza ndeni so lelo boye, bokolo boye totika théâtre yango. Bano bo former. Est-ce que bozala fier ya otala bango? Ba mama na kati ya ba buzz, na kati ya ba clash, na kati ya kofingaka moninga na bango, kokalkulaka bango. Bana bakoti na likambo wana. Bato babenga Jemima kuna Ibutu kuna ofinga Madame Bellevue na bino, non, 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 botikanga pardon. Ibutu aza famille libota révolté. Ibutu a famille libota moko oyo mpo na ye amonaki kolongo pa Bellevue carrière na ye kufa. Yango moni asala makambo asalaka. Parce que moto olongo pa moto oyo ozo regretter eloko te. En tout cas na Orlando te, na osokipe te, na okipe makambo na yo te. Na longwe pa na yo. Ok, na regretter na nga te. Omona oyo makambo no te, mais so na longwe pa na yo, na yaka kofandela kombo na yo, na yaka makambo na yo. C'est que je regrette. Elle lokola mwana madefa pembe. Ata oke ko travailler na place mosusu. A regretter Bella. Parce que bato bonga la fin na Bella bango. Non. J'ai pas le temps, hein. Au moins le temps, oh. Temps, c'est précieux, hein. Faut garder, hein. Faut garder le temps. Faut faire okende na makambo na yo, osala yango bien po to okola, j'ai mal lobi, j'ai mal lelo te, hein. Je grandis. Ah, to profiter. Moi, je grandis, oh. Ah, si toi tu ne grandis pas, ah, là c'est ton problème, oh. Mais nga na okola, oh. Ah, voilà, moi je grandis, oh. Ah, voilà, je suis arrivé à la fin. Homicide yango wana to consommer, to partager, to aimer. Botala pe ba vidéo na biso, pardon. Ah, Nzambe. Ah. Bolinga nalela bino ke naza ya mbongo te, naza mpiaka, sanga boye. Après tala leli na mpiaka. Ça passe ka wa wa wa. Ah. Ah, Nzambe na ngai. Nzambe asunga biso, hein. Nzambe edenga jema ibe ba passe eza. Mutu akokomela nga ta na WhatsApp na nga o zwa mwa elok. Nayebi te, hein. Meme clé clé. Koko na yo, hein. Ah. Mamita Dina. Leki na yo. La mama leki na yo. Baza Londres, oh mwana na bino, leki na bino. Yaya, kufa soni. Omona pasi ya. Papa Jean Boud Maembo, leki na mwana na bino. Ba famille libota, oh mwana na bino. Yaya. Ngai na boye naa na mungala, so namoni ye na ye, so namoni na ye, nabomba te mpo na ye banki te. Voilà, c'en est fini pour aujourd'hui, hein. Merci à vous tous oyo botalinga de partout à travers votre chaîne Jema Ebele Télévision. Merci. To fula kaka, fula hii, fula ya bota mukompwena fula fula ya bota mukompwena fula tendenda tandala fula ya bota tato fula filme na biso mukompwena ekota na ba vue. Focus, focus, focus. Focus, focus, focus. En tout cas, on se retrouve prochainement. Que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Et batela bino, et bomba bino. Nga azala na molangi pembe o. Naboya na ngo valeka na motema ya na yi banki te. Ba fille ba maman ba TikTok ba sala ba analyse na TikTok, ba ko ba lukela bino à tout moment. Alors ba bato pesa confiance mingi mingi. OK, bana ba confiance ba ta TikTok. Ba maman wana basala ba analyse. Je ne parle pas des familles de TikTok. Je parle de ba maman basala ba analyse wana bakota ba sujet ba vie privée bato faut faire très attention na bango, ba à tout moment. Voilà. Je vous dis au revoir. On se retrouve prochainement. Que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Bye bye. Allez, bisous. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa ba information ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre, epai ya Jemima Ibele.